ba païen pe ba na façon na bango ba païen pe ba na ndenge na bango oyo ba ça il a makambo allez nde papa mokonzi papa colonel pe akei ba memi moi si na iso pe et pas ba spirituel et pas ba nganga ba travailler pe moi si mukolo soit disant prophète azu moi si wana akeno kokisa ba posana allez malade yeux na nzoto malade du yeux na nzoto faut très bien que sexe na comment pola dans nzoto na ye sexe na comment pola comment pola donc ezo bim ça na bastiko ezo pola de mbasu na sexe dans mbasu na sexe policier ba jambe nyonso qui mobali na ye poli donc comme très compliqué ti akufa bongo asi combat bongo donc ado pola na se azo pola penanzo tomba tangu colonel a travaillé moi sinon papa évangile examen mambo belo zo mona mama nzambe o mambo bele ezana sima marambo bon avant que papa ngo akeno ko kutana nganga sala e mabebongo après ce qui avertissement te et quand ça avertissement zaki bazui prophète bakangi à que prison et bon makambo comme na niveau en point tant le prophète à que prison abimi croyez chaotica moi si pe kotoyo à se retenir à revenir dans le bon sens, na comprendre que na ko sa zuli kamote mais moi si mon konzi ayo se rendre compte que à mon issue basali ngo lisusu et pourquoi pas que mobana à mon moi si na mabe à s'attaquer na moi si na oleka s'attaquer na pasteur non on dit ne quoi le bible lo ba l'amour est plus que la mort bolingo ezelo mo eza fort bilobi eza fort même que le kaliwa oyebi mutu o akufeli mutu na mutu a vu déception na bolingo et ça c'est très compliqué parce que l'amour c'est Dieu lui-même au monde tant colonel a joué loko à comprendre il faut comprendre que c'est moi là mokonza zo lingane moi sinaye bolingo moi sineza na motema otala tena ko perdre moi sinanga bo ndingi nini nde ba yo comprendre que prophète asali bakisi prophète asali biloko po abanozwa moi si parce que makamwana eza mamwana eza trop na mamanza meo omoni moto déjà simbiki si poza la pasteur simbiki si poza ba miracle obanga kisa basita obanga kisi tia ça la rabasi abaki ya mabala il faut kokeba tout ce qui brille n'est pas l'or l'ange des ténèbres se déguise en ange de lumière dit la Bible. Plusieurs faux prophètes sont parmi vous. Nzambe fois discerner yo na weba place nini o chamakolo place nini o luka délivrance na yo parce que ebele ba kantie akeluka délivrance nzokande akomi kotsa na saba futima voilà Satan a pesa ba mususu apesi na mbongo apesi Bible pour commettre ba dégâts pour affinir sa kombo Yesu déjà bato Satan anda koti ba na musala apesi bango mbongo apesi bango Bible apesi bango na ba miracle ndambo wana question seulement ba ça ba dégâts pour porter préjudice na église corps du Christ parce que comment un homme de Dieu Shalom, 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 bien-aimés dans le Seigneur. Un grand merci, Nabino Nostobozo, dans l'ambition de partout. Bonzambe, na bonzambe, Lola, Ezo Futa, Simonanto, Yarobaki, Nzambabwe, Tokoye, Wapi, Elongo, na Papa, Feza, Missia, la bouche autorisée de l'éternel depuis Zurich, na Philo Mukoya, Motema Bibin, c'est de Homo de Pilon de paix, na Maman Gisèle, Luke, le Motema Papa, Emmanuel Nabosson, Maman, Mami, Mbunga, Motema Papa Blaise, Mbunga, en Suisse, Bonzambe, na bonzambe yesu nde mosu qui si bien aimé toujours na cadre ya émission na rien qui est la vérité le lot reçoani minga reçoit ezali pour que ba vérité minga ko bima na émission de rien qui est la vérité et le mona apôtre Basile shalom papa shalom de Balvi bon yesu akeli biso ma ngolo nzambe sa akeli lo bana bande bazolanda yo apesi mbote na bandeko nyonso bazolanda biso nzambe vraiment apambola bino nzambe apambola yo apambola misala na yo apambola nyonso yosala landa émission tina suka je crois bien ozala déçu. Ok, l'homme de Dieu, tokomi wapi papa, na makamu ya corps du Christ, makamu ki bonzambe, tozomo na ba makamu ezo tambola bien te, ba pasteur bozo sa ba dégâts mingi, bozo c'est sa confiance na ba fidèle na bino. Pourquoi papa par rapport à ba makamu to salam? Bon, on dirait moi méfiance et comme pas na bino makasi. Bon, moni ndeko Alvin toza na tango asuka. Yesu abaki na tango asuka plusieurs viendront sous mon nom. Mais je leur dirai
je ne vous ai jamais connu ouvrier de l'iniquité. Et Zana Bilo Moussuna, tant comme il faut se manifester pour différencier les vrais et les faux. Au moins, il y a ici parabole, il y a ivre na blé à l'obi, ivre na blé et boti bisikamoko, mais serviteur, sali babi, tout le monde place tout le monde a dit blé ivre bimi. Est-ce que tout le monde a dit ça? Non. Boti kamoti na suka. Et l'autre a fait sa message, puis c'est pas bananza mezakela. Ba aventure et aussi la terre. Ba escroc na évangile ba aussi la tête pour Yesu a payé promesse que a aussi ça va non somme aussi là ba faux pasteur ba si là motile ba aussi la tête somme aussi là ba faux prophète ba si là ba aussi la tête mais ce que nous demandons aux enfants de Dieu il faut baser toujours na discernement yango mon la Bible sur ba n'ajoutez pas foi à tout esprit mais examiner examiner les esprits parce que plusieurs faux prophètes sont parmi vous. Bah faux bah aussi la tête il faudrait seulement que nanzela bah faux ana bah kotel c'est bah vrai bazali et que libota nanza mais il faut batam ça na discernement voilà et là on a pour par rapport à mambo zo les calé réaction non par rapport à pasteur wa uta ko kufa na akena kolinga femme mariée les sola les papa parce que oui pasteur oui baza bateau ba trop bien bango ba spirit quand bien même que va kota na non abana ko na ba télévision azo sala miracle na comme pasteur église na ba fidèle ebele mais oui abano ça ba miracle ndeko Alvin il faudrait battre balongo la illusion na que miracle et logo ya testa que muta musala nzamba sur les miracles c'est faux et archi faux nzamba a condamné bana Israël même la prophétie a condamné ba prophète ya Bible a Bible vous avez prophétisé par Baal baneko prophétiser bandolo ba mamba sur mais nzamba a reproché bango abi vous prophétisez par Baal vous omona miracle ezali seul élément te oyaka ko attester que mutaza musala nzamba ya vrai to ya faux muta ko sa ba miracle mais sur la nina simana yo mona ke ya nzamba te parce que Bible zolo ba même que l'ange des ténèbres se déguise en ange de lumière il arrive un moment où Satan a à se déguiser à l'eau là ange nzamba pour a opérer ba miracle mais na sukande to ya ko yeba ke o izaki nzamba o pe izaki nzamba te alors mutu abima ki le roi Moussala Nzambe azo opéré ba miracle azo sala mambo belé mais nzokande azwaka moi si ya colonel moko betela biso sur l'entrée azwa moi si colonel wana et ko arriver que colonel a suspecté ba ndolandela akuti bango bazui mo mbali ba tchena prison to ba tchena prison boya sali so 1 mois 2 mois le roi pe ba tomba za na ba relation abengi ba relation na ye abimi l'air abimi croyant chaotique a continuer ko bima na moi si mokondi. Si on a moi si peut comprendre que non, et ça sous normal. Tu vois moi si à nous comprendre que ça normal. Ni mutoyo, non continuer à vivre. Qu'est-ce qui se passe malgré le mobile dans la salle, malgré famille dans l'évangile, malgré la soni na yoki. Les mois dans le bas soli va comprendre que soit disant entre parenthèses pasteur à celle qui maman va qui ici. Oui, il y a celle qui va qui s'y a rolingaye, il y a ça bizarre naïe. Moi c'est un bal va comprendre que pasteur à celle qui maman va qui. Combien il y a pasteur à celle qui moi si une femme mariée qui y a bolingo qui si keba lingaye. Est-ce que c'est normal papa? Kasi wana kasi eza iloko na lobara pour que les gens comprennent que bato belé ba osaila nde kombo nzambe on a loba une autre fois Satan a pesa bato mususu a pesa na mbongo a pesa Bible pour commettre ba dégâts pour finir sa kombo Yesu. Déjà bato Satan anda koti ba na musala a pesa bango mbongo a pesa bango Bible a pesa bango na ba miracle ndambo wana question seulement ba ça ba dégâts pour porter préjudice na église corps du Christ parce que comment un homme de Dieu a commencé la mutukisi un vrai homme de Dieu a commencé la mutukisi pour aller ngaraï ça n'a pas de sens mais ce qu'il y a salikis moi c'est un bal va comprendre que ezan le moko eza bien te allez ne moni ba payen pe ba na façon na bango ba payen pe ba na ndenge na bango oyo ba ça il a makam allez nde papa mokonzi papa colonel pe akei ba memi moi si na iso pe et pas spirituel et pas banganga va travailler pe moi si mukolo soit disant prophète a moi si wana akeno kokisa ba posa na ali malade suis na nzoto
malade du ezoué na nzoto faut très bien que sexe na comme pola donc nzoto na ye sexe na comme pola comme pola donc ezobimisa bena bastiko ezopola de mbasu na sexe donc mbasu na sexe policier ba jambe nyonso qui mobali na ye poli donc comme très compliqué tia kufa bongo asi combat bongo donc azopola na se azopola pena nzoto mbomba tango colonel a comprendre na mwasi ne bavandi ba comprendre que moi mobali oyo asali mwasi na makam donc a travailler mwasi na papa évangile examen mambo ebele ozomona mama nzambe o mambo ebele eza na sima makambo bon avant que papa ngo akene ko kutana nganga sala mabe bongo apesa ki avertissement te et quand avertissement zaki bazui prophète bakangi ake prison. Et bon, ma comme na niveau en point, tant que prophète est prison abîmé, voyez chaotique. Moi, si peu koto à se retenir, à revenir dans le bon sens, na comprendre que na ko sa zuli kambote. Mais moi, si mon kondia yo se rendre compte que à mon isu basani ngo lisusu. Na moi si peu lekeli ah. Mais na ko sa likamba bwendeni na muto yo, c'est que ezana ilo mo ya louche. Ouais bien loko muto sa na consentement na ye. Na eloko mutu asali yango sous effet influence mo ezarande monte. Eloko mutu osala na consentement ezarande mutu o pe mutu asali sous influence eloko moko et sous kaka mutu a revenu ndeka balobaka kisi epolaka manda ya l'été si la kisi pe epolaka kaka au monument ça vendre comprendre que ah basalinga mabelo ba ndeko c'est que infidélité ya basi belé ya mabala donc et dans na faute na bango te non infidélité ezaka infidélité et zamabe mais na kaneti ya maman ba envoûter qui envoûter infidélité ezaka infidélité zamabe mais ndet na ka maman kasi nyonso bandi nanu elle a commis l'infidélité et pourquoi pas que mobana amona moi sinae mabe a s'attaquer na moi sinae oleka a s'attaquer na pasteur non omoni ndeko Alvin Bible lo ba l'amour est plus que la mort bolingo ezelo moko eza fort bilobi eza fort même koleka liwa oyebi mutu o akufeli mutu na mutu a vu déception na bolingo et ça c'est très compliqué parce que l'amour c'est Dieu lui-même au monde tant colonel a joué loko à comprendre il faut comprendre que c'est moment mokonza zo lingane moi sinaye bolingo moi sineza na motema otala tena ko perdre moi sinanga bo ndenge nini ndeba yo comprendre que prophète asali bakisi prophète asali biloko po abanozwa mwasi parce que makamwana eza mamwana eza trop na mamwanzambe oyo omoni moto déjà simbi kisi po azala pasteur asimbi kisi po asala ba miracle obanga kisi basi te obanga kisi tia ça la basi abatu ya mabala basi abatu ya boye po azwaye eza na ba même ordre d'idée bato bazara atiaka likasa na sala olemo azana maloba bapesa ye soka senyo mbongo opiai atezaki mbongo wana otiaki yango na makambo ebelebele mais soka sengi yo pesa $2000 osutuka osopesi conscience ezongelo après mais osopesi déjà point ni eza na sei influence moko donc pona colonel azana torte eza bolingo na ye o azana ngwa vers mwasi na ye nda comprendre que te c'est que jeune on aime ta osala makambo dans moninga na epsa bana nzambe il faut kokeba tout ce qui brille n'est pas l'or. L'ange des ténèbres se déguise en ange de lumière, dit la Bible. Plusieurs faux prophètes sont parmi vous. Nzambe va discerner yo na weba place nini o chama kolo, place nini o luka délivrance na yo parce que ebele ba kantia akeluka délivrance nzokande akomi kotana sa ba futima. Voilà. Que l'homme de Dieu alors on a comprendre que ba pasteur mingi pourquoi molimo ekobo koteli bino makasi en plus pour la bolinga attaquer ba fille di ba bolinga toujours ba femme mariée est-ce que ni ezo bata masima parce que moko peso ya ba pasteur a wutu ko kufa ke kolinga nanyo moi si ya chef coutumier donc ba boakeli pe mbasu ya sexe na et poli pe ememie na liwa. Bon, il faut mon Bible loba. Bible zoloba, chacun est esclave de ce qui a triomphé de lui. Omoni koloba, omoni koloba que ba pasteur ba komi na vimo ya salité na ezarapena dinte ya ko acquiser ba sala nzambe na sans choana.
Mais nous reconnaissons et nous acceptons quand même qu'il y a à boire et à manger dans le milieu évangélique. Il y a à boire et à manger, il y a trop de réalités, il y a trop de choses. Nakata mamanzambe lelo oyo eza kopesa honneur te na kombo ya Yesu, eza pe komema lipamboli te na kati ya bana nzambe, entre autres ba vie ya perversion, entre autres ba vie ya distraction, entre autres ba vie oyo nyonso toomona na kati ya bato lelo. Alors d'autre part pe on comprend que Satan pe aza ko opérer makasi na kati église nzambe. Monde à ténèbres pe eza ko opérer makasi na église nzambe pour na ko déstabiliser bana nzambe. Yebi une fois na sina zwa révélation moko nazo prier na zamba nazara na luzizi là nazo prier tant nazo ngi nzamba yo talisanga na moni esprit ya mwana mwasi mo ezo matalikolo ngana tuni yo oke wapi ayibisinga abi bon isa vision mo mulai mais na paraphraser ngo kaka ayibisinga bi ngana Jezabel wala nande bonanga ayibisinga bi ngana Jezabel nzoto nanga mutekufa mais esprit nanga eza ko opérer ti lelo ndenge na landa ibasali nzambe akala nde na wala na bon ti lelo. Alors pour l'église, moi je peux dire que l'église a ces besoins là. Il y a aussi un rapport à encadrer dans la Bible lobby. Paul a lobby, il faut qu'on prie pour nous battre basé élever en dignité pour que nous puissions amener une vie paisible. Parce que on nzamba benga bazara exposé na ba danger. Mais on va côté na ba musala, tout ça comme pasteur pour na ba kisi na ba famille, ba kisi na na aussi ba maramna ke ndako joie, il y a ba faux prophétie, il y a ba faux miracle maramwana. Bato wana nde babanga mambo wana te ba on dit ba ozala scandale pour l'église nzambe. Ndozo mona lelo sangozo bimano kwa ke ba pasteur bazaba impudique, ba pasteur bazaba beso landi okuta ke ezana ba infiltré au satana kotisi na kati ya mamanzambe po ba détruire image na réputation ya église nzambe. Parce que so ba parolo ba ke ba pasteur bazaba impudique, bazaba escroc. Ils ont ça là quand ils ont moko, ils appellent l'imbisa batou, ils appellent peksa batou, babongo la mutema, ils appellent fragiliser batou mutao lo babi mais batango ba ote abiso pote wa bongo la mutema, bango moko, bazota mona kacha ba vieux et il faudrait batou ba comprendre le mot. Yesu ebisi ba pharisien, na ba sadducéen, na ba sacrificateur à l'époque, est-ce qu'on est abi malheur à vous. Sacrificateurs, pharisiens, sadducéens, tout ça, parce que non seulement que bino boko tana boko nzali kolote mais boza pe ko empêcher bato fagi ba ya kota bozo empêcher bango ba accéder. Pourquoi? À cause de la pratique na bino. Ah na tirer attention à bato dans le sens que il ne faut pas permettre mutumoko à empêcher yo accéder na royaume des cieux. Il ne faut pas empêcher mutu ya mokili lokola yo pour na babenge pasteur, pour na babenge prophète, pour na babenge apôtre, évangéliste, docteur, empêcher yo au kota lola, empêcher au ciel nzambe pour na baventir na. Parce que ndeko alvin mutu moko te nzamba otuna am na ina sima mutu mususu. Ya mutu moko te nzamba oloba bon yo vana na wa na makamno na otuna ngo pas pasteur ou non. La Bible dit il est réservé aux hommes de mourir une seule fois, après quoi vient le jugement. Mutu na muta osamba pour na vie na ye. Ba obenga pasteur te, ba obenga te pasteur a salaki impudicité, ba obenga été ba so ba bengo ba tuni yo ozabo epwani otengeza kingate eza po pasteur wana tambola ya mabe yango ngape na benga na tambola mabe mutu na mutu a répondre na ba acte na so pasteur atamboli mabe protège-toi attaque un enfant de Dieu. Ce pasteur moko a dérapé tambola bien parce que pasteur a un modèle na bisoté. Notre modèle c'est notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Point barre. Le reste wana ezabat. Mutako est réussi tout comme mutako échoué. Mutako tambola bien tout comme mutako tambola bien. Exemple à ma cas c'est Moïse. Bible sur le babanda ba prophète babanda depuis ancien et nouveau testament oh non soit botama na moisi. A cela non nzambe roi Moïse te. Mais Moïse a kata missionné na nzela nzamba epse o kota te.
à succès wana kate wana biyo loko sali boye o tika lokota jamais mais muto abando sola na nzambe na muto asola nzambe bongo te Moïse ando sola na nzambe neto va no boye lipata moko ekiti awa na 0 mètre e banjo lobela biso Moïse afukami Moïse ando sola na nzambe mabele fungami boye voi banjo loba Moïse ando sola na nzambe moto ezopela nzambe o loba mais à un certain moment à quotité au monde que soit azaki modèle à mutu mutu on pas ko loba ki ah ndeni leader na akweibo l'homme selon le cœur de Dieu David. Mais il a commis des choses où Saoul Oazaki rejeté Panzambe à Salari Amote. Donc c'est pour dire que le col Nzamba bengi batu ba être humain, il faut garder foi na confiance na biso et pas Yesu Masia. Parce qu'il y a ma BP baza trop et que si on mise na biso focaliser na batu, to zala desi. Pour ba oh Satan n'a pas côté ça na musala baza. À côté bango tindi bango na soit disant ba pasteur. Apesi mo ba kombo minene apesi mo ba titre ba yebani apesi mo ba mbongo mais makambo bazo sala so taliango o ngo sambela te. Alors il faudrait que les gens ba garder nenge Moïse a qui bana Israël abi o a la serpent des reins a obixama il faudrait que bateau garder regard et pas soumasi à tout le monde qui nzela nzambe za facile pour na bateau. Merci beaucoup l'homme de Dieu, apôtre Basile. En tout cas, message nous mais sur na pour aller na pour aller de Calvin tongali na lobela na moya lelo pardon na lobela réalité moko par rapport il faut pas comprendre que soza nelo kwa Satan na vie na yo sora landi ya ozwa. Oui bitango Jacob a obima na ndako bo ya beau père ne Laban. Babini Rachel a eu ba Téraphine azui Rachel azui ba Téraphine ya papa na bango abombia. Ba Téraphine ezali banzambe ezali banzamba mikeko ba idolo papa na abano salela. Azui yango a garder yango akimina. Mais on remarque que j'ai trop à landi bango ti atteindre bango. Tango atteindre bango ndatuni Jacob mais yo obimi na ndako nanga pourquoi ozui biloko na ngai nde aye ko ibise alobi nde na bando ya na ndoka na question na retrouver biloko nanga na oboma mutu nyonso. Donc il faut que les gens comprennent que spiritualité ezala mutu nyonso azana eloko nzambe mutu nyonso azana eloko Satan na kati na ye un jour Satan na olandaka aozwa yo ezaloza na Congo ezaloza wapi monde à ténèbres monde na place eloko neza et biloko wana yango esa lelo ke via batebele e ko progresser biloko nini papa na moment na biso oui eza biloko ngo eza ebele eza na batebele pe abima na famille na bango mais a renoncer na coutume na bango te eza na batu miso na famille na bino bo posa ba acte ba système mais o renoncer na ngote eza pe ba biloko ya Satan mais na olinga en complicité na journaliste langa na sambela toujours autant verset biblique pendant quelques minutes seulement toujours penser et puis je vais prier pour les gens. Merci beaucoup Nabino Batino Sobozo Benganga papa prière au sala na sukawana et ça va bien et Pambola Biso nous allons continuer à faire cela et que Dieu vous bénisse. Soyez penzamba Pamboli au soutenir l'émission, ça sera une bonne chose. Merci, je vais prier. Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob n'a recommandé un moment où il y a méditation et il y a prédication dans ma boko na yo. Motonyo soit aza malade abika. Ou aza na problème, aza solution, ou aza ko kangama fungwama. Oyo vie est comme impossible comme possible na kombo estolobi. Amen. Que Dieu nous bénisse infiniment. Autant qu'à passage moko na mukanda ya autant qu'à passage moko, merci Seigneur. Na mukanda ya Genèse chapitre Genèse, pardon s'il vous plaît, Genèse 31 je crois bien, Genèse 31 verset 19, j'ai lu au nom de Jésus, Genèse chapitre 31 verset 19, la Bible dit: tandis que Laban était allé tondre ses brebis, Rachel déroba les téraphimes de son père. Et Jacob trompa Laban la ramène en ne l'avertissant pas de sa fuite. Verset 25, la Bible dit: Laban atteignit donc Jacob. Jacob avait dressé sa tente sur la montagne. Laban dressa aussi la sienne avec ses frères sur la montagne de Galade. Verset 30, maintenant que tu es parti parce que tu languissais après la maison de ton père, pourquoi as-tu dérobé mes dieux? Laban a landi Jacob.
mais eloko esali que Laban alanda Jacob ezali parce que bazwaki ba térafim na ye. Ba térafim ezali ba objet oyo Laban abandé ko utiliser pour abela ba nzambe na ye. Omoni nzamba eko bisa Gédéon a détruit l'autel de Baal qui est à ton père. Ba térafim ezali ba objet. Ezali biloko oyo Laban abandé ko sali la po abela ba nzambe na ndoza na kacha temple na ye. Alors tant Rachel azobima na même pension na kende to kende il faut petoza na protection ya papa. Il faut petoza na protection à papa. Bien aimé makamboyo eza trop. Oh mona ke mwana morazo ke libala, mwana morazo voyager. Bazui ba pesi loko ba mone loko eza protection na biso ya famille. O mone loko eza garantie na biso ya famille. O moni biso na coutume na biso loko kenda kwa libala salaka mobali bo. O moni ndengo zo ke ndako ya libala wana zong saka bo. Ngana yebi na kenda o sa service moko. Mwana mwasi ba bisaki ba biso na famille na biso nde oke kota libala wana zwa ligorodo otumbiye otumba ligorodo wana ozwi poussière na wana ochango na kati ndako okanyango elakisi ke mobile otiko libanda te. Alors tokenda service wana nzamba otalisa ke eloko asala wana yango nde ebota ba problème pe ebota ba décanzo nde présence ya ligorodo wana ezaki invitation ya esprit ya démon makomo vanda bona porte ndako. Alors ndako comme lelo malade lobi malade lelo ba problème lobi problème. Bien aimé dans le Seigneur, tango abimi ami lobele abina ko kende boité, il faut nazwa eloko moko ya papa loko protection loko la sécurité na kende nango ndeko muta batela ya solo eza Yesu Masia. Muta protéger bato eza Yesu. Muta garder bato eza Yesu. Muta bomba bato eza Yesu Masia. Remarquez tala pe vino bien. On constate que obima pour au voyageur. Au bima on se déplaça mais so au milandi bien on remarqué que tam so bima ne lo moko yangonde et comment freiner au lelo yangonde et comment ça là que à des milliers de kilomètres bazo luko baza au monao tam so ndoto no comment l'autre ya koko anu tika en Afrique ya noko wana abot ya noko wana aboko la bino ya tata mwasi wana oyo okoma l'hôtel lelo 10 ans 20 ans peut-être c'est parce que au bima ne loko wana. Si le loyo mo yebi lo mo na kata mutema no parce que oko sabat mais oko sa conscience noté. Si le loyo mo yebi elo ni no bima na ngo ya famille que lelo est comment compliqué yo. Ezala bat mususu ako ke luka musala juité. Mais ezala mutu mususu yebi pourquoi ba ozo été na musala. Ezala bat mususu libala eyate. Mais mususu pa yebi pourquoi ti na ajo akomi na ngo aza obalate. Mon frère ma sœur, monde spirituel ezalara. Ba lien familial ezalara. Ba coutume ezalara. Oh et blocara bato. Nzambe alola. Anga kende bitumba na Gédéon, bengi Gédéon ake bunda. Mais avant à engager bitumba na Gédéon, Abisabino, tu commences d'abord par détruire le tête de balle qui est à ton père. Kokeno bongote, banana ko buka o ezan katinao. Ndeko mokila molili ezalara. Monde de ténèbres. Éthique la ramuta parents c'est botoli réalité. Rachel abimi nanda kwa papa. Rachel abimi na mboka na bango. Mena ko kenene abimi na eloko ya bapaya. Abimina eloko akoko tambo na mutena nzambe nzela moko. Yango mona malgré o sambela, malgré o zoluka, malgré o sala mais o comprendre te combat famille et la nokaka. O senti que lien ya famille et la nokaka. O senti que ba complication ezolando et lando pourquoi? Et lando parce que eloko wana ya famille obima lango o se débarrasser na ngonante. Bien aimé landa très bien. O mona ke tango akomi a tourné tant Laban a commis à atteindre Jacob. Abisabi mais yo bimi parce que obano linga sunda kunangate. Mais qu'est-ce qui a fait que ozwa ba terafim nanga okenango Jacob alobi boy. Oyo azwi biloko wana akufa. Abi o azwi biloko wana akufa. Babandi ko luka biloko bazo luka ba terafim wana emonanité Laban azongi. Mais on remarqué na parcours ya Rachel a kufa na nzela akoma te tanga boti Joseph ayeko bota Benjamin aboti na douleur akufi nzoka ne maloba wana oyo Jacob alobaki ke o azwi biloko na yo akufa elatara Rachel. Mes frères et sœurs naza pena na tamingi te mais tala vino bien et goza acte moko poza baloba pe maloba
et malobana est comme peser liko na yo malobana est comme peser liko abana malobana est comme peser na musala malobana est comme peser na activité malobana est comme ça la peine que mobile azoya mais quoi balo et c'est tout un problème alors il y a le roi fiancé mais au lingali solo libala jamais c'est comme mamba libala tiki akei remarquez au monde que misala malamu ezoya mais au ko tika na misala na tina suka te pourquoi tam soya na thérapie moko et loko mo ya bapaya obima nango o tilelo oyeba te na suka ndenge nini mais tant na oteyo makambo c'est que nzamba linga kangolo na vie wana nzamba linga bimiso na kata situation na kata événement na kata ba problème wana monde spirituel ezalaka monde spirituel existaka monde spirituel et ça qui va via baté belé lelo ezala o ezali nzambe tango benga ba mutu eloko liboso ebisa mutu abima yango mona nzambe ebisi Abraham Abi, sors de ton pays, de ta patrie, sors de la maison de ton père et dirige-toi dans les lieux où je t'ai montré. Je rendrai ton nom grand. Mais avant ma il faut muta bima. Avant ma koma, il faut Abraham bima. T'as la vie no bien. Et l'oko nini ya famille. Et l'oko nini ya Satan. Et l'oko nini ya coutume. Et l'oko nini ya monde de ténèbres. Oh, et ko bloqué yo. Oh, et ça la lelo. Même si j'ai des prières, ça fait 10 ans. Même si j'ai des prières, on a changé ma pasteur, on a prophète. Même si j'ai des prières, on a sali nyonso ko sala na possession na yo. Mais au monelo te. Rachel abimi. Mais abimi na thérapie ya papa na bango et sali que papa a ko atteindre place nyonso aza ndeko. Monde à ténèbres a toza wapi. Soki bazo monelo kono na kati na bango bako atteindre yo. Beaucoup de gens disent que ba lien à famille est à la raté. Et ça, pirement, bah, infraction. Non, bien aimé. N'a pas bah, discuter, na bah, fêter. So, nous avons bah, lien spirituel, les alara, tellement beau et comme on a vu, na. Au monde que, bah, oh, bah, na Congo, na, bah, en Afrique, bah, na problème à mariage. Yo pose en Europe, en États-Unis, en Océanie, en Gabon, en Côte d'Ivoire, malgré Bima Congo. Mais, on tourne toujours dans le même problème. Au monde que batu na famille ba sala difficilement malgré yopé ozana ba pays a ba grande opportunité ozoka musala difficilement au tala na vie na yo au remarquer même ba ndoto aux en Europe au bima déjà mais au lota toujours na Congo au lota toujours le pas mo fouter la calé ça va la main kalam au lota ontilelo cela signifie quoi réalité spirituelle les ala ndeko eloko leki lien ya makila ezate et loko le kilien makile zati yango mona tango nzamba ye aboya ko sala alliance na biso asala ngona nzeta sala ngona mai akabi makila na ye parce que esika makila mutu ezali ba localiser yango wana besoin de prière wana besoin ba sambela pona yo na ebité et loko nini oyo moko yebi obima nango et loko nini ya famille eza côté à papa eza côté à maman réalité spirituelle nini e la no lelo et l'oni ne sala que tilelo obika kaba combat famille wana et l'oni ne sala que tilelo obika kaba combat stérilité wana so lali olotara oboti olotara bana mais na mokilibu oko concevoir te et loko ni ne sala que tilelo omona ba phénomène ya ba mari na ba femme de nuit et koza ne loko moko obima nango na famille otikala oyeba te mais yango nde e compliqué o lelo eza ba te belé ezala bato ebele ozolanda ngai ta mususu okonnaîtra ba problème inceste na famille obi bon wana ekonte tezaki mwa mkete satana azamayele ako saliso lo mona bomwana a récupérer ngo garder ngo tango za mwana mke c'est pas un problème mais tango koma na ba âge à responsabilité ndeskoyo satana yo telemana biloko wana ke mutoyo tango na situation wana na komo ke na suka na komo chité na zo sa sœur moko na zo sa frère moko ola nanga na mission oyo na zo sa ndeko moko ola nanga na mateya oyo nzamba olinga bimission na kacha vie wana na kacha événement na kacha ba situation wana seulement on a besoin de prière seulement on a besoin de dimension ya prière ba sambela pono ba peso orientation spirituelle pour que nzamba bimisayo ba peso orientation spirituelle pour que nzamba longolo na kacha ba condition et que apeso vie asika yo mto sentir que eloko moko comme si ozakane loko moko etambola na kati no benga biso to soit ta osambela pona yo mto sentir que
a quelque chose qui ne va pas. Benga biso. Jacob a comme un moussika, mais à cause de la Téraphim, et ça là que beau-père naïe a atteindre place à Zalaki. Peu importe place aux arts, peu importe contre aux arts, peu importe moussal au salam, ce que l'eau quoi satané na katina yo, bah au soit un jour. Yangwana on a besoin de prière, on a besoin de sécurité spirituelle, on a besoin de sambe la pona yo, on a besoin de toi koufa ne kulusu. Bien aimé à Kangola Vinayo. Voilà notre petite exhortation. Joie rendez-vous Nabiso. Numéro Nabiso opérationnel 24/24. Même numéro tu aussi à la WhatsApp. So bengi biso ozo nous allons prier pour toi. Nazo sambela ponayo. Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob. Tika na période où il y a Pâques. Mutumoko à connaître via Sika. Oh nyoso laban spirituel azo landayo. Pour abébi sa moussala, pour abébi sa baffaire, pour abébi sa betide naïe. Tika na nzela ya prière oyo azala délivrer na kombo Yesu. Bola muna nzambe ezali kono esimba bana na yo na briser loi, na briser alliance. Ya malédiction et ya condamnation. Je te bénis matériellement, je te bénis financièrement, je te bénis spirituellement au nom de Jésus-Christ. Amen. Que Dieu nous bénisse abondamment. Numéro national plus 243 89 69 16 721. Numéro national plus 243 89 69 16 721. Benga biso, ton soitan ensemble la ponayo, ton soitan au tico na prière et le Seigneur ne manquera jamais à nous bénir. Nzamba Pambola, ndeko journaliste Alvin, à Pambola P, réalisateur Nabiso, écoutez prochainement, que Dieu vous bénisse. Beaucoup de gens disent que les liens famille est à la raté. Et ça, pirement, infection. Non, bien aimé. Naïb ça va tout discuter, va fêter. So nous avons que lien spirituel les ala talamambo et comme na vie na o mona ke ba o bana Congo na bana Afrique bana problème à mariage yo posa en Europe en États-Unis en Océanie wana Gabon wana Côte d'Ivoire malgré bima Congo mais au tourner toujours na même problème. Au monde que batu na famille ba ça difficilement malgré yo pe ozana ba pays a ba grande opportunité o soka musala difficilement au tala na vie na yo au remarquer même ba ndoto aux en Europe au bima déjà mais au lota toujours na Congo au lota toujours le pas mo fouter la calé ça va la main kalam au lota ontilelo cela signifie quoi réalité spirituelle les ala ndeko eloko le kilia ya makila ezate et loko le kilien makile zati yango mona tango nzamba ye aboya ko sala alliance na biso asala ngona nzeta sala ngona mai akabi makila na ye parce que esika makila mutu ezali ba localiser yango wana besoin prière wana besoin ba sambela pona yo na ibité et loko nini oyo moko yebi obima nango et loko nini ya famille eza côté à papa eza côté à maman réalité spirituelle nini e la no lelo et l'oni ne salaga ti lelo obika ka ba combat famille wana et l'oni ne salaga ti lelo obika ka ba combat stérilité wana so lali olotara oboti olotara bana mais na mokili o ko concevoir te et loko ni ne salaga ti lelo omona ba phénomène ya ba mari na ba femme de nuit et ko za ne loko moko o bima na ngona famille otikala oyeba te mais yango nde e compliqué o lelo eza ba to belé ezala bato ebele ozolanda ngai ta mususu okonnaîtra ba problème inceste na famille obi bon wana ekonte tezaki mo amkete satana azamayele ako salise lo mona bomwana a récupérer ngo garder ngo tango za mwana mke c'est pas un problème mais tango koma na ba âge à responsabilité ndeskoyo satana yo telema na biloko wana ke mutoyo tango na situation wana na komo ke na suka na komo chité na zo sa sœur moko na zo sa frère moko o la nanga na mission oyo na zo sa ndeko moko o la nanga na mateya oyo nzamba olinga bimission na kacha vie wana na kacha événement na kacha ba situation wana seulement on a besoin de prière seulement on a besoin de dimension ya prière ba sambela pono ba peso orientation spirituelle pour que nzamba bimisayo ba peso orientation spirituelle pour que nzamba longolo na kacha ba condition et que apeso vie asika yo mto sentir que eloko moko comme si ozakane loko moko etambola na kati no benga biso to swata ya osambela pona yo mto sentir qu'il y a
quelque chose qui ne va pas. Benga biso. Jacob a comme un moussika, mais à cause de la téraphim, et ça là que beau-père naïe a atteindre place à Zalaki. Peu importe place aux a, peu importe contre aux a, peu importe moussalo sala, ce que l'eau quoi satané na katina yo, bah on soit un jour. Yangwana on a besoin de prière, on a besoin de sécurité spirituelle, on a besoin de sambe la pona yo, on a besoin de toi koufane kulusu. Bien-aimé à Kangola Vinayo. Voilà notre petite exhortation. Joie rendez-vous Nabiso. Numéro Nabiso opérationnel 24/24. Même numéro tu aussi à la WhatsApp. So bengi biso ozo nous allons prier pour toi. Nazo sambela ponayo. Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob. Tika na période où il y a Pâques. Motomoko à connaître via Sika. Oh nyoso laban spirituel azo landaye. Pour abébi sa moussala, pour abébi sa baffaire, pour abébi sa betide naïe. Tika na nzela ya prière oyo azala délivrer na kombo Yesu. Bola muna nzambe ezali kono esimba bana na yo na briser loi, na briser alliance. Ya malédiction pe ya condamnation. Je te bénis matériellement, je te bénis financièrement, je te bénis spirituellement au nom de Jésus-Christ. Amen. Que Dieu nous bénisse abondamment. Numéro plus 243 89 69 16 721. Numéro plus 243 89 69 16 721. Benga biso, tous attend ensemble la ponayo, tous attend petit qu'on a prière et le Seigneur ne manquera jamais à nous bénir. Nzamba Pambola, ndeko journaliste Alvin, à Pambola P, réalisateur Nabiso, vous écoutez prochainement, que Dieu vous bénisse.